Matondo mingi na bino bande ko balandi émission baindo totelema poko ela mo pa wana bino bozwa mi penza ebele ya kolanda émission éveil ya conscience émission éducative émission ekelama na objectif moko ya kolakisa moto moindo ya wuti wapi akomi wapi pe ya zali kokende wapi yango mokolo na mokolo tosalaka effort ya kokende kolanda bae o nyoso bazana makanisi ya malabu na tina ko sosolisa biso bande ko na bango baindo kasi na mokolo mwa lelo to kozala biso moko te to kozala na moko ba pantisango boyebi penza ndeko azobunda pe ne pona kolamusa makanisa ya baindo na kombo ya ndeko ndombele mbote na biso mbote ndeko na ngatambi mbote pe na bandeko yonso bozwi bongo libaku ya kolanda biso elobi ndeko na ngatambi lelo nde na mwangonga yepesameli biso tokolikia bososoli cadre ye yambi biso nani nde mobianga mia mokolo mwa lelo na bango nde toko kabola lisusu mwangonga yepesameli biso lelo matondo mingi wale za kinde kondombele lelo mama lisolo na biso kozala na mokonzi ya bangunza na kati ya religion africaine boyebi religion africaine weza ko sangisa ba mangumba ba masanga ebele kasi lelo to yambi bangunza te to yambi siko nde mokonzi na bango wazo kamba bango na kati ya religion wana na kombo ya fumukusu ke munzala pana na ngola fumukusu mbote la biso mbote mingi bandeko bapandi sango pe bongo bandeko balandi baso na bisika biye bazwami eseka nyonso biye bazwami lelo mama na lisolo ekozala biso si tribalisme na dictature ba ebele babengaki biso mpona bamasolo wana mboka na biso lelo tribalisme ekoli makasi dictature ya badirigeant africaine kutu kolobela te nde tobai tosala effort toluka mokonzi ya bangunza po kososolisa biso baindo tokomi kosentir dictature ya bakonzi na biso na tango nini pe tribalisme na tango nini nde mama na masolo na biso kozala sir masolo wana nde tokopesa maloba epai ya ndeko na biso ndeko ndomele po ete kokokotisa biso na mama lisolo na biso sujet ezali sir dictature na tribalisme ndeko ndomele maloba epai na bino matondo ekumbi biso na motuna yambo nesongi ya nzila mboka na biso lelo pratiquement uta tozwaki indépendance 59 ans balobi tozali kotambola kaka na régime dictatorial sauf baépargnaka président Kasavubu président docile président oyo azalaki na motema ya kosangisa mboka ope lelo bazali koréclame batia ye héros mais balobi sima kaka ya président Kabila ya bolimbisi ya président Kasavubu aumelaka te barégime yonso eleki dictature na dictature yambo tokota penza na bozindo neno ya masolo bino baye bolandi lisolo ya mboka uta mwakala bino baye boko limbolaka masolo ya mboka lolenge moko na bato te po nini bino bodenosaka na ino te dictature ya bakonzi ya mboka oyo esalike lelo to avancé te malgré tozwa indépendance na esika tokenda nano kotala mindele oyo baze mosika bakonzaka biso te matondo mingi bandeko bapandi sango bana na biso esengo mingi penza koyoka bino pe lolenge boyebi mpona koya koyoka nini yango ezali boyebi ntango oza koloba eloko ezosala pasi epai ya bayindo ezali nano nini mokota esengeli boyebaka ntango bozoloba liloba wana na nkota na bino soki ezali te elingi koloba eloko wana mpe epai na bino eza te soki eloko wana ezali na nkota na bino bongo boyebi te eloko wana ezalaka ya bino lelo bozolobela biso tribalisme bozolobela biso dictature boyebi eza pasi na mawa na motema mpona koloba Kasavubu azalaki dictateur te Mobutu azalaki dictateur bon bazwi Muse Kabila bazwi mpe président Kabila yambo nano tobanda nano na tribalisme tango bato batangaka Bible ya Israel ezali na 12 tribu wana euti na bakoko bapatriarche ya Israel bamanase wana bango wana bajuda bango wana
bana ya Jacob Israël nde ntango babotani batie bango na balignée wana nde bengami sikoyo batribi oyo balobi les 12 tribus d'Israël. Alors sikoyo soki toye epai na biso ndenge bikolo yango ezaleli nopesa ndakisa neti na Congo central. Soki tozwi na Congo central nsima toke na Kasai. Na Congo central awa balobi bayombe baza batribaliste. Opusani susu no bamanyanga mpe baza batribaliste. Baoyo baza batribaliste. Sikoyo na entendement ya tribu na ethnie bayombe baza tribu yombe ba Congo tribu Congo alors que bayombe baza na kati ya ba Congo. Omoni alors ceux qui bayombe baza na ethnie yombe siko bazo pratiquer nini tribalisme ou bien ethnisme. Ceux qui manyanga aza na ethnie manyanga azo pratiquer tribalisme ou bien ethnisme. Donc omoni lokola bato bazo lobeloko ba yebite yango wana eboti biloko ote omoni baza ba tribaliste nzoka même ti bozolo ba ethnie wana soki toyele lobolobi ke baluba baza ba tribaliste hein akisa parce que baluba bango baza ba tribaliste mais ce ko kena Kasai baluba bazali balulu bazali bashelele baza nyonso marinde ba uti ko kata nini susu ba province siko nani aza tribaliste mululuwa ou bien muluba osomona sikoyo. Or soki tozwi sikoyo na ndenge ya ethnie soki tozwi baluba na baluluwa bazoloba monoko moko me batiaki mwa babokeseni na kati sikoyo toloba ni bakomi ba ethnie batikali su tribu te bozososola sikoyo biloko wana. Mais sikoyo problème ezali nini kotia te bato ya province na yo oyoka bato ya bandundu bazalaka ba tribaliste mais bandundu combien de bikolo eza na kati wana ba ethnie o wana na kati bayaka baza basuku baza bambala baza donc nyonso eloko mundele ayokilikaki na mutu ya bato parce que evandeli plus na division bakaboli bino biteni na lolenge moko koki kondima te tokoki kopesa bino ndakisa moko bantandu par exemple ndakisa bolobi lelo bantandu mais soki bokepa bantandu bokokutani bantandu bamibengaka bamadimbadie bampango baza wana oyo po bazalaka bampangu bambata mpe bazali bambinsa mpe baza na kati kaka ya bantandu yango bampese baza na kati kaka ya bantandu yango donc omoni kaka émission kibambi eza biso toza besintselo donc batantselo oyo kaka boyo te biso toza bato kibambi babenganaka bango na bango yo kaka biso toza bampango biso toza baboyi donc bambinsa lolenge wana donc tribalisme oyoyo eza eloko mundele azolinga tia bino na mutu mpo nekabolaka bino yango ekosala ndakisa ntango président Kasavubu akomaki président de la République abako nde ezalaki parti oyo président Kasavubu azalelaki me kikongo ya leta lokola ye azalaki muyombe kikongo ya leta ezalaki kolobama na ngambo ya boma ememamaka tina Kinshasa wa okoyoka lelo ndakisa okoyoka ta na minoko ya bangala bika mambo yina yango bozo bampangi ya Vincent seza maloba ya matali ozomona même na bureau ya leta bakomaki koloba kikongo ya leta ebandaki kokota ntango Mobutu akoti lokola Mobutu azalaki soda lingala ekoti na réalité bangala bazalaka te
ndenge moko pe ba Congo l'état bazali te ndenge moko pe ba Swahili bazate mais tozo mon Équateur babengaka bangala toluba toza na baluba bangala na ba Swahili mungala azali mungala azate fumukusu zo mbrier bato te soki eza na bato moko bayebi ke parce que omoni so babengi yo ndakisa so balobi moto aza mokongo elingi koloba lobaka kikongo ata alobi kiyombe kintandu kilefu kisuku kimbala alobi lokota Congo mais luka tambola na Équateur soki eza na ekolo moko baza na lokota mosusu te kaka lingala baza te lingala ezali lokota oyo ekelamaki na makanza ekelamaki na kati ya armée ozomona Swahili ezali kota ebotami na mélange ya kiarabe na bakota oyo bakutaki na eteni wana ya moniele to na est d'ailleurs ka Kiswahili muswahili elingelo bamopaya tontilo bake tosala biso baswahili oyo bazolanda biso na ngongo oyo donc balobake baza bapaya mais tozala kaka Congo te bobenga bango bo interview bango tuna bango soki mutu moko azali oyo lokota na ye eza kaka Swahili aza monoko mosusu te aza te mutu na mutu aza na ekolo na ye Swahili ezali eloko oyo esali mélange wana ndenge pe lingala ezali na Équateur banani bambunza bazali badibinza bazali bangwaka bazali bangombe bazali baza bikolo sangisa bango nyonso kombo ya bangala wana bazolo balingala mbangala euti bato bapesi bango kombo wana bazobenga bango bambangala bato ya moto Équateur. Donc, il y a des 4 langues nationales déjà d'office et fait koufa. Il fait koufa nango, mais ils ont le col à écoteli. Bon dimana nous écota, yangana bomoni to sali été elo. Po bana batanga minoko nyonso mine po elingisa bango bazonga na monoko original. Parce que mundele tangwa yawa a déformé biloko ebele. Pas mon délai moussane zaki à Kokabola. Donc, et ça, mon ibatubakani saka minoko. Ndenge bazaba ntandu, ndenge bazaba ndibu, ndenge bazaba lobaka na bakani saka ke babaka ko loba bongo ne bande. Te mindele batu ba yeli bino ko kabona wana ba déformer na ba lokota ngoti na ba kelasi. Non, pesa bino exemple moko botala na Congo central. Na Congo central soko bandi na ngambo ya Mwanda ozo ya boye mindele baloni si ba manga kuna o babengaka mingi whisky baloni ba manga wana soki oye oleki eteni wana oleki boma okotika matadi manga ya kofiba ekoti wana osilisi eteni wana nyonso ye na ngambo esikoyo ya lukaya oyo ekokuta manga mbele. Donc bino bozo kanzenge banzeta manga na bakoko na bino batu batikaka bongo nzoka eza mundele asali bongo pona bomona na keno moni bango na baza pena batu mususu nde wana moni bafinga na ko bino kutu manga na bino ngembo aliaka ngote o bino kutu na boza boye bino boza bangembo po boliaka na ngembo manga moko. Donc nyonso nazo pesa bino ba sentiment ya kokambana mindele pa bango bavuti baza ya kosangana mais baye awa baza divisé. Par exemple na kati ya catholique na kati ya catholique toza na balaïque. Donc na catholique lokola baza na balaïque na bango baza pe na ba baza ba missionnaire. Ça veut dire baza deux groupes balaïque bazali bateau bazali na kati ya catholique mais baso pratiquer œuvre missionnaire ti. Sikoyo basali école ya balaïque. École wana bazo bengango école officielle. Oh, lelo bozobenga école officielle, école ya l'État, ou moussous école conventionnée. Donc, si vous voulez école conventionnée catholique, vous voyez bien que l'école officielle, ils allaient l'école ya balaïque. Balaïque, on a besoin de catholique. Donc, même programme, où ils ont l'école catholique, il y a un peu qu'ils allaient dans l'école laïque, il y a officielle. Ce que le problème est là, le problème est là que bana oyo bakeye pa ya balaïque
ezali bana oyo baboti na bango baboyi ko se soumettre totalement na kozala trop docile epai ya bakatholike. Siko basali ke bacreye bango balaïque bacreye enseignement moko libanda ya baekole catholique, mais bacreye ekole moko oyo ekoyamba siko bana oyo ya sorte wana oyo baboti na bango bandimela na catholique te bakendomelaka communion te. bango nyonso bazaka na kati ya catholique, baza kaka na kati ya catholique, eza kaka bo bamelaka communion te, do baboti na bango bazaka komela communion te nde bongo. Siko bana na bazobima lokola moni ekobimisa lokola mwa révolution. Alors sikoyo école wana ya balaïque ezali lokola ko récupérer baye wana. Mais siko nini ezali okomona bano ya balaïque na ba catholique basaka catholique na catholique. D'ailleurs awa na mikolo ka boyebi mouvement moko ezosala eza mouvement balaïque ya ba catholique boyebi yango malamu soki se bazobenga ya ba catholique balaïque wana. Mais siko zoka bana na bazofinga na ndenge nini na kota laïque te laïque yuma mawana leison ozomona kirie me kirie wana bana na ba catholique oka siko bango pe bana laïque bazomisi mupe longola mandefu ngonge beti mupe longola man ozomona. Donc siko boyinani ata boza bana ya tata moko mama moko na kati ya ndako ata boza lopango moko lokola bokuna baza bana ya laïque okuna baza bana ya siko baza sala lokola bana laïque baza maele te bana ya ba catholique ba mopende baza maele omoni siko etikala neti mwa ba image bongo bano batanga neti na ba école officielle on dirait baza maele te bano batangi na école catholique nde baza maele. Mais nzoka na yango catholique wana na école officielle ezaka catholique. Première leçon religion. On est maele ya mundele oyo même ba protestant ba récupérer yango, même ba salutiste ba récupérer yango epai na bango. Donc na ngambo ya tribalisme na lolenge mondele alingi kosalela yango kolakisa eza lokola ke bozobenda na kaka bino na bino. Nzoka siko eloko ezoprovoke yango ezali justement na kati ya baenseignement ndenge mondele ayelaki ke tofinganaka biso na biso toyinanaka ndenge na lobi likambo balaïque awa lolenge wana akeli bikolo wana mpe efinganaka kaka bandibu bafinganaka na bantandu entre bango pe bandibu boyoka bandibu amasielele bandibu ampanza ngungu boko fingana kaka donc na kati ya Congo central bango na bango moko bafinganaka ba manyanga ya mongolwala na ya soki ya 12 secteur soki nini ya luozi bako benda na kaka partout bayombe ya nchanga nord na ya sud bako fingana kaka ozomona ba solongo ya kitombe na kindofula bako yokana te eza kaka bongo. Donc wana nyonso ba division ba prêtre batu bakotisi yango. Donc docteur bani basango batu bakotisa yango tinde bakela ba école bazana ba sentiment bazana ko pesa ba yango ari bomoni tina politique et récupérer même eloko. Alors tant premier président Koti Kasavubu balobi bon ba Congo nde bazana bokondi tango komi tango Mobutu komi Bangala tango ya musée komi Baswahili pe bongo na bongo. Mais ce qui poko ya kono ba dictature ke Kasavubu bazala dictateur te Mobutu dictateur. Mais ngana ko banza ba Congolais oyo ka penate kozanga bososoli. Lem subuzo senga ba changement, ba changer mo kondibo bazongisa boye. Nzambe na ebité soka za démocrate, ceux qui passent à la dictateur parce que moi inano banda bimana abimaka na est ke nolala kana ouest banda mokile banda nano batu banzuluka yete. Tata mokile akela biso na balolenge nyonso ezala bapasi to bisengo nyonso batu bako vivre nanu baloba na tata mokili te keno tolingi susu yo te ba changer biso nzambe ti
eloko ya ignorance ya makasi ezali epai ya bayendo ezali nini so balobi ke Kasavubu azalaki dictateur te elingi koloba simplement ke balingi baloba na bato ke Kasavubu akamba te akamba te nini na kamba nalobi soki bolobi na mutu wana ke mutu wana ndenge bazolobaki aza dictateur te Kasavubu akamba te parce que bozoloba wana français boyebaka eloko wana ntango bozoloba dictateur na dictateur te yango wana na kozongisa bino na charte de l'impérialisme osomoni tout pouvoir qui s'oppose à nous est dictatorial. Tout pouvoir qui s'oppose à nous est dictatorial. Quelle que soit sa forme. Donc, il y a des mindele de batu bazoloba na bino ke mutu wana aza na bokonzi aza dictateur. Azwi batu na ye moko corrompre bango po aloba na bango. Tant na lobi na bino ke Kasavubu akamba te. Peuple pe amonaka yango mfumu ke mokonzi oyo azonyokola biso alingi kaka oyo alingi ya peuple te peuple pe amonaka yango eza kaka mondele te na limbolela bino te ngane nazoloba ngo oyebi lelo zomo wana dictature euti na dicté kopesa bato etinda otangaki kelasi lelo nde bobongoli yango bozobenga yango orthographe moni mais totangelaki yango biso ntango tokomi na primaire sikoyo tolingi totanga nini dicté donc dicté elingi koloba maître azodicté yo ozokoma yango obengaki dicté ezalaki orthographe te ezalaki dicté maître azodicté yo ozokoma alors sikoyo Kasavubu soki adiktaki mibeko na mboka oyo te apesaki etinda na mboka oyo te sekakamba te parce que soki okamba dirigeant nyonso apesaka makanisi na ye mpe atindaka peuple na ye sala oyo na oyo na oyo po tokende liboso alors lokola Kasavubu azalaki dictateur te atinda pe te akamba te toye na Mobutu ebele ya bato balobaka Mobutu dictateur oyebi d'abord banani batiaka Mobutu eza bamindele bato basalaki coup d'état wana bon siko Mobutu akoti na 65 le 24 novembre 65 le 12 décembre Mobutu asali meeting ya na stade Tata Raphaël ya repoussons les manches toye na mois de juin donc akoti na 65 toye na mois de juin le 2 juin esika stade de sacrifier ezali bobenga stade de martyr stade de sacrifier bato wana babunda mpona mboka te le 4 conjurés de la Pentecôte bobenga bango bamartyr par rapport ya nini babunda te basala eloko moko te bakweyaka na motambu ya Mobutu asalaka mpo ajustifie evandeli ya bokonzi na ye oyo mindele bazodikte ye na ntango wana sala boye Mobutu abomisa bato wana mine réaction nini epa bamindele kasi ebongaki balongola ye te mpo abandi mabe fane balongola ye ozomona le même mutu oyo abomisi les 4 conjurés de la Pentecôte le même mutu oyo aza soutenu na babelge ye wana asalisi soi-disant élection voter vert voter rouge sikoyo nani azomona neza Mobutu mutu azomona mais nani azodicté est-ce que eza Mobutu te mindele bato bazodicté oyo Mobutu azosala et na ntango Mobutu azalaki kosala bongo bamaintenir ye na pouvoir avanda ntango balingi balongola ye nde balobiki Mobutu aza dictateur donc peuple te mutu azobenga Mobutu dictateur na ntango eza mundele mutu azolobaki Mobutu aza dictateur même lelo parce que problème ezali nini oyebi eloko nini ntango nini Mobutu akomi dictateur ntango sikoyo mindele basali opposition batindiki opposition visible donc opposition wana ekomi nini finga na yo mokonzi alors soki ofingi mokonzi akokanga te soki akangi akomi dictateur
soko fingi mokonzi alobi ke bolimbisi mokonzi bafingaka ye te désordre ezalaka te okomi dictateur lelo koki koyeba kolongola dictature soi-disant na mboka oyo le 24 décembre pardon le 24 avril 1990 Mobutu andimi kolibéraliser mboka oyo na politique a créé multipartisme nini ye eloko liboso bazongeli ba prénom na ba cravate balobi nini prénom na cravate kolongola ngo kolata bakos ezalaki dictature mobusienne donc eza lokola imposition ya Mobutu fo bolongola ngo est-ce que kozongela bakombo na biso ya bakoko na biso ezalaki dictat mais mile fo ne songianzila to komi penza ne sika yango ya dictature ya Mobutu po nini ateyaki bato te moto azongela kombo na ye volontairement isengelaki a imposer bato balata cravate te bato balata kazaka te ezalaki primote na mosalo Mobutu azalaki nango na mboka na biso matondo ezalaki parmi ba priorité parce que peuple sans idéologie aza kokufa peuple oyo ayebi histoire ete beloko esalaki Mobutu ndenge wana Mobutu akweyaki na baarchive akweyi na baarchive ya service ya sécurité ake kokuta discours à Léopold D ntango akuti discours à Léopold D esika wapi ake komona ke bopesa bango bakombo ya basantu na biso oyo bakoyokela bango te ozomona alors ntango amoni eloko wana sikoyo esali kaka avandisi conseil na ye ntango wana comité central bavandi alobi bon botala nanu makambo batangi wabi jamais donc ti bato bapesa biso bapreno oyo basakana na biso alors il faut tosala ngonda mboka na biso faut toyebisa peuple na biso nde balobi na peuple désormais kobanda lelo moto akoki kozala lisusu na kombo wana ya bandoki te c'est ça alors soki bolobi ke ebongaki ateya bato ye aza mokonzi ateyaka to atindaka koteya eza na baeglise mokonzi atindaka alobi bokosala boye po likambo boye bota mbuma olingi olobaki sikoyo po bato basala bilanga fo mokonzi ateyaka bino ke no bokendeke na bilanga volontairement soko olingi okei soko olingi okokende te oyebi mpona nini meme epa nzambe lisumu ezali pe parce que alimbisaka pe quand même mais justement soki lisumu ezali pe kolimbisa pe ezali mais avant balimbisa yo balimbisi yo mpo mbeba ezali okwei na mbeba avant okwea na mbeba obuki mobeko bapesi yo mobeko nzambe atie mibeko ne wana impose yango il faut salela yango eza na mibeko mosusu mpe nzambe apesi ndenge atya yango ekobouge te aloba butu fo ezalaka moi fo ezalaka même yo oza na feti na yo lobo pelisa minda na yo moko osenge pa nzambe te olobi na nzambe ke non lelo butu eya te parce que biso toza na feti te oyo biso toza na matanga nzambe même prière no eza ndenge nini nzambe alobi nga si na tia mobeko butu ekozala moi ekozala nena si achange période ya ilanga tiango période ya mbula ezala période ya elanga atia mobeko na ye bongo fumukusu défense ozosala plisi wana kolakisa bayindo nini badirige africain bazaka badictateur te tonengeomona yango non tout pouvoir en Afrique tout pouvoir dans les pays du tiers monde émane de nous osomona émane de nous donc bango nde bazo diriger à travers ba marionnette quand on parle de marionnette balbi marionnette azanani asa pion de dame siko soki yo lelo obeti dame opoli ba condamner ba pion ou bien il faut ba condamner mutu azali ko dicter soki peuple azonyo comme parce que mindele bazo dicter ya bango oyebi lelo na minute otozala na mboka na biso problème ya code minier totelema wana problème ya code minier banani bazobundisa ngo eza mindele code minier ça lelo mindele siko président Kabila président sortant alobi boye peuple a bénéficié na code minier wana pona pourcentage ya mbongo wana ekota na kesi ya l'État
po esunga biso tosala babilanga topesa tocreye basociété peuple asala président actuel aya kutiango alobi bo tozokontinue mindele tina siko na miniti oyo babandi koinvente baprétexte o te ezalaki eloko yoyo ezalaki bongo te ezalaki boye te alors que babenga bango na palais de la nation bavanda bamindele yango wana nyonso wana baopérateur économique yango wana na secteur minier wana bango nyonso bazala bachacha linzaka na bango donc komoni situation siko na minute oyo lokola bango bayebi ke si bakosa déjà peuple a participé à une évolution beaucoup te so boyebaka te peuple tinenga banda wana neti lelo bazosenga augmentation ya salaire peuple ndazosenga augmentation ya salaire wana netinda ya mundele noyebi ke Congo ndenge eza boye Congo nano edemara te mais va définir en sous forme de liberté d'expression. Na période il y a président sortant Kabila bato bazaki na tango te ko sala ba revendication pour ya misolo na bango lelo quoi liberté d'expression yi yango wana ba grève par-ci par-là bato yo ba sibisaki par pression ben injustice moko lelo ba revendiquer bato na bango na lobi boye na bana na première république pour la Kisabino que situation a passé ezalaki na mboko yo première grève ezalaki na 1963 deuxième grève na 1964 grève ya enseignant na 63 grève ya enseignant na 64 hein ozomona mais bato bazo babino ke balia bien bamela bien mais pour ni enseignant na tango wana basalaka grève mais système nini mundela bande ko sa na mboka oyo okeko aussi ici classe une école normale aussi ici wana na école normale wana na pédagogie obimi maître bacheyo wana 3 mois bakofuta mbongo te pendant 3 mois wana ce qui après 3 mois de bakofuta bazobenga ngo rappel so so bafuti au rappel okepa menuisier osalisi mbeto na bakiti ya mabaya ndo zipenda ko bani obandiji si vous battez bien parce que babombeli bongo pendant 3 mois ça les bête na bakiti wa ba fixe wana alors mutazalaki na bakiti ya moi fauteuil moko ba chaba mabaya na pembeni botanto kekele wana directeur osomo na ba maître nyonso na bandako na bango bakiti ya mabaya ti ba bisa rabino ke non bango bazalaki malamu eloko ti alors liberté d'expression omoni mboka moko ti etongama sans peuple na kati ezalaka te lelo bato bozo réclamer salaire l'état okende kozwela salaire wapi oh non na mbongo ya taxe oh non na mbongo totekeli ba matière première nde bokosala augmentation ya basalaire oyo yo mbongo bokopesa bango na augmentation ya salaire baokende omela na bango yango masanga baokende kozwila na bango yango basi na environnement nini enano bango moko mpe bakotisaka combien moto aza libre mokusu soki azwi mbongo na ye aza libre ya kosala eloko aza nango mposa okosi akokosa ndenge nini so naza na makoki na ngai naza na mposo kosomba kete na kosomba kete naza na mposo kosomba elamba na kosomba elamba moto atinanga aza te moto mpe aza libre ke okokende mpo bomino bato oza libre ozwi mbongo na yo parce que yo oza libre okokokende na yo mpo meli ata 50 casier ya biere parce que oza libre oyebi nzoto oyo nzambe asali yo nango atie molimo na kati eza na mission donc ti atiaka ke mpona nini nzambe asalaki ke tata na mama basalaka nzoto bapesi yo nzoto ya makasi bapesi yo bacapacité okanisi mpo okende obebisaka yango na kwiti okende obebisaka yango na kindumba kwiti eza condamnable na nzambe ye moko mpona nini parce que ntango nyonso moto alangwaka esprit étranger ekotelaka na ye lelo kende partout na monde bao nyonso bazwaki développement balangwaki masanga te yango esalaki ke Mobutu ntango ake Chine na 1973 basololi na Mao Tse-tung
national ina wako fin ba expliquer Mobutu na équipe na ye ndenge nini révolution chinoise esalamela ki po ba chinois ba koma lokola ndenge bazaki il faut botala makambo losambo il faut botala makambo ya encadrement ya jeunesse na masanga na kindumba na babar na ba musique tala mindele ndenge ba piège bino boye même histoire ya musique ya mboka na biso ndenge za boye maintenant apprendre bino que za ba catholique mais ba catholique ba bache bino na musique oyo à partir ya ba helléniste ba frère helléniste hein ba papa Demetriou wana mais musique ya malamu ya kimosi na mobali te na lobby musique nini ya kimosi na soki nini ya malamu kaka bango ba helléniste bobi système ko le kaka na mboka oyo bino na ebite musique nini ya malamu est-ce que si boyoka bazo sala concours ya musique na mboka oyo po boyemba développement ya mboka ou bien bayemba kaki mwasi na mobali zo ba disque nyonso majorité oyo ebima na édition ngoma to édition loningisa oyo kaka Marie Louisa solo ngai na yo na benga kombo Louisa para fifi oh dinyo bolingo na biso bala joie tango adu elenga yembi attendele mokili yeko baluka sibakanga ye Antoine Mundanda yembe kuna ngole dipanda ngolo dinina ya yukwenda kuzombo buku bakangiye eba pekisi kutuna nzembo ngopeko beta lelo kaka ningi tozabo majorité lelo bozomona même ba o ba ina ba réseau na bango oyo bango nyoso bakomika ba concours de danse musique na musique yango boyemba kaka ni kimosi na mobile mais tant Mobutu auti Chine zongi bavandi na comité central non il faut qu'on réglemente makambo mais le collège est déjà sincère makasi il faut que nous moyen même ko banda ko dimina madem alors nini to sala basali sensible bokoko yemba lisusu banzembo kimosi na mobali te na mboko boyemba batem oyo ekokumba batu liboso donc nzembo kimosi na mobali to boyi ena na lero na Zaire bar ekoki ko fonctionner te na ngonga ya musala bar boko fongola yango na 17h30 pene na 18h 21h na ba jour ouvrable bokangi samedi lokola salon bandaki ko banda juste na ba 13h 14h ti 17h ce qui salon sili de l'heure wana 14h ti 17h de bar ko fongola na 17h ti 0h dimanche bar ko fongola na midi ti 21h alors moi si donc ba jien père bazoleka na ba hôtel kotambola na ba hôtel kotala moi si na mwana mobali bana oya kelasi soki bakoyi atamboli na liputa ake kokota na hôtel bakokanga ye soki osente bakokanga yo soki osente bakokanga yo et comment tu vas me bien comprendre le colo wana mais ça va mesure d'encadrement parce que ba professeur baza ko abiser na bana classe nyonso wana fallait encadrer mboka alors eloko nini yaki pendant au moins 6 mois na mboka oyo musique ekufi omoni pena ke ba grand compositeur ba limwe bazoka na lisusu te ekomi kaka oyoki mutabandi kweba boneti ba soki bangu ba eko bimisa nzembo ya zamba donc ndebo ya zamba zamba bako zamba eko bomba kabibwele bandeke na likolo bakolela edo nzembo wana ebimi parce que sincère ezalaki bango idée bayemba zamba eba musupe bavandi bweba mandalala bagotia kasoki motabali mandalala bagotia kasoki motakufi mususu pa vandi boye
neti kulutu na biso kondo tabule ye pa vandi akanisi ya ye pe balabala lari balabala nzela donc oyoka nzela de moko zo mona kake azangi na maloba bacheka mwa maloba bongo mususu ayebo eba o kipungu pungu memanga na mokongo na lukambongo lolaka yoko donc et ça suscité mususu ayembula zomi na libala ngana botaka te na zi chance ekomi tango ya kobota munganga lobi likambo ya somo bon tango siko ba musicien na ngambo na bango makanisi ebandi koya mususu abandi oyemba kobota mamobali na mokili liboso okomona pasi na nsima nde ozwi bolamu yo koluka lokola tozalaki nano bana mike toyebaka te mokili nde ebalukaka lelo yo yayo lobi ekomi yanga bilei bakoleisa yo ya pamba molato bakolatisa yo na tata na mama voiture ekokumbaka yo Kinshasa mobimba lokola nakoli nakomi koyeba makambo soki mwana mobali nano akufi te koseka ye te ngo mama bon apparemment boyebi bina banze mongo makasi c'est comme si bino na époque wana bozaka na kati ya bamokili bino bozo reprocher bato lelo mpona koyeba babiloko wana nyonso mokusu olobi mpe ke soki eza ndenge wana seke nasalaka mpe politike nazalaka le mosu bourgmestre bien ministre te eyembeli to ndenge nini na kote wana olobi nazalaki na kati me na kote bagouverneur na banani wana olobi naza libanda il faut yebaka bien ke mokusu aza multisectoriel lisolo nazobeta ya sansiro nga natikala kozala musicien te na beta na orchestre te na mboka oyo me nabeta bale na mboka mais naza kolandela évolution ya mboka depuis nakomaki na age ya kocomprendre makambo matondo mfumu c'est vrai kozala na bino na etando ezalaka mpenza kokoso mpo makambo ya kosimba eza ebele kasi bokuti koloba oyo abotangi katolike c'est vrai tokomi kobelela na suka me topesa mpenza mwa ntango na motuna oyo mpo bosimbi katolike nzoka nde uti esika yonso biso touti bino bosimbaka katolike baze parmi bato bakodestabilizaka mboka tokutaki na 4e président tomonaki eze kosalama na miso ya bato yonso eze koleka na betando boni katolike azalaki koboya bolamu ya mboka oyo toyei awa na baélection eleki na kimia malgré ba prophète de malheur balekaki mingi na décembre oyo mais makambo eleki na kimia le 24 janvier tomoni passation pacifique ya pouvoir oyo na lelo ekomi menacé président Tshisekedi bato bakomi déjà komona ke lobis na sima lobi bakobebana na président Kabila pour moins de 100 jours déjà ba propos bandi kobenda na surtout ya ba parti politique na bango mais la grande surprise catholique ango kaka oya uti kozomela kochola ye président Félix na prise ya pouvoir lobi wana tomoni akei lisusu kofukama liboso ya cardinal Mosengo oya ignoraki ya bengaki bango continuité ya pouvoir ya ba médiocre ya ba génocidaire mais lobi tomoni bango lisusu na catholique nesongi nzilo bazena discours ya bolamu ya mboka discours ya développement ya mboka bakotalaka bango lisote bokoki kolobani na bandeko baseko basoso bango basoso bino au sérieux te to ndenge ni po azoso ngala na esika bazotelemela bango matondo mingi eloko na koyebisa na mokili mobimba katolike baza barise bakatolike baza barise na eloko wana tokoyebisa mokonzi ya mboka azala mayele makasi Kasavubu bato bandimisaka Kasavubu po bayinisisaka mbuta Lumumba epai ya population eza bakatolike à partir ya kondo cardinal Malula lero wana évêque ya Kinshasa asalaka maso mpona koloba ete koboma communiste eza lisumu te kaka ye catholique participer na départ ya Kasavubu parce que na koyebisa bino soki boyebi te le 23 novembre na mboka oyo basalela Kasavubu messe avant kende basalela messe na l'air d'âme na présence na nga nazala
basalele messe na pokwa ezaki messe ya après midi lobi nango na tongo balongoli basali coup d'état. Ah oui. Catholique oyo bandimi Mobutu. Catholique oyo Mobutu apesi kombo ya cardinal Malula na Vatican. Tant Mobutu a sali recours à l'authenticité, premier opposant na ye eza catholique. Le cardinal Malula. Ti ndenge bozoyoka wana Mobutu dictateur, Mobutu boy. Ti suka nango. Lero bake basali étude na Vatican. Nzembo ya ndeko Kyamwanga naye na komituna ka. Nzambe yo na komituna ka. Batelemela ngo na ba catholique ya kosakana te ti na niveau ya kosalela ndeko Kyamwanga na messe noire. Matendo mingi tata mokele abateli ndeko Kyamwanga na tilelo. Et bango wana bake kopongama. Baye ba créer rite zairwa pona kokosa Mobutu ke bandimi makambu na ye. Menzoka bakumbeli eloko kaka ya lingaki te me ba changer en forme ba maser balata maputa basango balongola ba sultan balongoli piano na église ba chembonda na lokole mais na même évangile. Na même évangile ya Lola, na même évangile ya Diabulu, na même évangile ya ma bakotisa ki pe quelque basantu ya baindo te po bakoma ko bana bino pe bankoko babiso bosalela ki nzambe na motema ko ke mo santo azakuna te parce que soki bozwi bakanja longange ya loba eza filme oyo yo bango moko ba catholique ba tourner ba bengi bakanja nyama na ba mupe. Et puis otuni sango Vandek akoyebisa bino ke basali filme ya bakanja na anuarite pona nzembo ya nzambe na komituna ka bayindo bazangi basantu. Est-ce que bayindo bazanga basantu po kaka ndeko Kyamwanga na sali nzembo oya bango sikoyo bakoyebisa biso ke oya bango bakomaka basantu pona nya salaka nzembo ke mindele bazanga basantu nde bongo sima bango basali basantu na bango po soki ekomi na oya bayindo soki ndeko Kyamwanga na sali nzembo ke biso basantu bayindo tomonaka bango te te bongo bango baye kobimisa basantu eza bitumba parce que lelo eloko bazolinga basala oyo basalaka entre kondo président Kasavubu na Mbuta Lumumba nde yango na bazolinga basala lelo parce que babeke coalition libala kati na Mbuta Lumumba na Mbuta Kasa yango nde kosala bokasi ya indépendance siko bamonaki te baebanso basalaki premier gouvernement oyo ya Mbuta Lumumba baza na esprit ya indépendance il faut peuple a goûter indépendance na ye siko fo basala nini donc pona bango il faut kokabola bango alors kokabola bango nde wana bomoni siko babeki Kasavubu na kwe na ye ono yo soko landi kaka Lumumba wana okondima mate na bamindele omoni Lumumba aza otin aza boye aza longola ye Mbuta Kasa kwe ina erreur akia longoli Mbuta Lumumba biyo kolongola nga ndeni biso batopesa ki obavwa aye pale alongoli ye ale babimisi Mobutu aye a neutraliser bango asali coup d'état nzoke ye tinde ya bamindele alors balongoli Mbuta Lumumba batie na résidence surveillée kuna alisima nango bazwi Kasavubu babendi ba commissaire généraux moi bano bazalaki na université bapesi Kasavubu bo travailler na bango donc babomi indépendance ndenge moko lelo bazosala tentative wana parce que le 24 janvier 2019 ezali proclamation ya indépendance ya Congo parce que na tango yango tosali passation de pouvoir oyo résister na bamindele ti toke ko organiser l'élection libre et indépendante na volonté na biso Congo a élire un président oyo président wana aza na compte à rendre na bamindele te aza na compte à rendre siko na peuple na ye et mindele bazoya na même schéma o bayaki nango na 60
nde église catholique sikoyo alingi abima mutu malamu mutu ayebisaki olobi ke yo te sikoyo lelo aya koloba yo par rapport ya nini par rapport ya nini hein? Église catholique atelemelaki l'élection balingaki kutu pe ezala te hein? Bayaki na schéma transition sans Kabila plan B yango ezala transition sans Kabila siko esimbi te transition wana esalemi te siko bayebi ke soki continuité ya indépendance ekozala bakoassocier peuple na kati ya likambo yango et peuple akose retrouver. C'est pourquoi balingi basala lokola na 60 que actuel président de la République apesa bango Raïs, donc apesa bango nani président sortant ndenge Kasavubu apesaka Mbuta Lumumba. Et comme conséquence il faut boyeba mboka na biso yango tolobaka bolandaka histoire. Tangu Kasavubu a cédé Mbuta Lumumba na ba Mindele, est-ce que ye Kasavubu Mindele babongiselaka ye basungaka ye soki na 1963 grève ezalaki bongo mbongo ya oyo ezalaki ebele na banque mosala nango ezalaki nini parce que na lero wana bato balobi Mobutu akutaka mbongo na banque. Mais na lobi na bino bo se renseigner boza bapanzi sango nga nazolobela bino oyo nga na vivaki grève na 63 et puis grève na 64 na l'école catholique avec Kasavubu président asala tanzela te ata dispensaire te lelo na Fonds monétaire international na nebotami te Banque mondiale na nebotami te hein? Kasavubu asali réforme monétaire abimisi franc congolais ya Kasavubu bazoli yango na franc ya Congo belge Rwanda Burundi Ozomona alors nini oyo Mundele asalaki parce que Caritas azokabola biloko ya ba chômeur awa na nini bazokabolela bana ba miliki mais na ba 1963 64 hein batu bazolala na bandako mabele ya salite ya mabele na ba Mindele na basango na kati donc la régime à Kasavubu donc na le banabino ke Mundele sango Mundele aza risé donc nazo senga na bandeko na biso bayindo basambela na catholique baza ba dirigeant catholique ba tirer leçon ya liboso nazo senga pena ba ya lelo abako akosamaka bakanisaki ko se débarrasser na Mbuta Lumumba parce que aza mutetela aza mungala aza mutalikolo bango ba Congo bakozala malamu mais pendant combien de temps bango pe ba basculer bango donc na kosenga pe na bandeko ya IDPS na kosenga pe na bandeko ya obabenga maka baluba bakweya telelo na mutambo wana parce que même libosa nzambe po ya sali mokili passation de pouvoir pacifique makile etangi te ndenge ya 60 Baudouin apesi bokonzi apesi symbole ya indépendance sans passation makile etangi te. Alors nini ezolakisaki soki lelo président Tshilombo akokamba na ba militaire congolais na service ya sécurité pe renseignement ya Congo que Congo kotambola te ke ya ko diriger te non il faut vous messani botika biso libre parce que pas ina bango soki basali ba élection Macron ba ya kuti na kuti armée oyoyo François Hollande azalela ki pe mokonzi akuti politique wana akuti makambo wana Macron ya akuti hein Hollande akutaki ya Sarkozy même armée na ibite soki armée française ya kakeno mutu na mutu soki akoti ya kana batu na ye siko pona nini na Afrique bolingi te ezala pe bongo ke il faut to mesana changement ya ba président ke non
les hommes passent, les institutions restent. Si vous ne voulez pas que vous ne hein? Armée ça politique, la police ça politique. Hein? Fonction publique ça politique. Il faut que tu aies sanango. Ce qui te kobomana, ce qui te koyina na ça biso babo ya ingérence extérieure. Tozali capable biso ya kolingana pe ya koyokana parce que mokolo wana le 30 tant va proclamer ba résultat na mboka oyo. À part bato bazalaki na sima ya mindele ba oyo nyonso bazalaki na bandi bato bazalaki na bisengo bakumisaki nani président sortant bakumisi président entrant bayambani siko mindele balingaka te tolingana pe toyokana moni problème esika ezali en tête oyo batravaillaka na ye nde église catholique soi-disant église ya nzambe comment soki pena bango bazalaka na bolingo na biso na kobanza président na biso président de la république soki lelo Macron ake na Vatican epai ya pape ekake koparticipe esika moko pape asali messe na bahonneur nyonso na bandi pape akondima babima ta nzela moko na président oyo ayambi quand même président de la république akoki na lokumu donc eza pasi mingi me tolobi mabele eza mabele ya bakoko ndelo nde tondimaka eza mindele bato batiaka na conférence de Berlin me mabele eza mabele ya bakoko bolimbisi mpenza nesonga nzela tokomi na suka na moni ndeko na nga tambi asalela mbo me bato mosusu balobi katolike azalaki na kanda makasi ya président Kabila po nuit et jour abandaki kosite ya Kimpavita Mfumu Kimbangu me akozala docile na président Félix Sekwaze mongebene ya Mokristo donc bako travailler penza bo alima Mobutu bango bayinaka bango mutu basalelaka ye messe ntango papa yaka Mobutu andimaki azonga catholique amela communion po papa ya awa me banani babalukelaka ye enani adirijaka conférence nationale oyo ezalaki kofinga Mobutu kasi cardinal Mosengo azali koapuye opposition cardinal Mosengo me Mobutu azalaki nani catholique Mobutu akufi catholique le mosusu bato bayebi te problème na bango eza problème te ozala catholique ozala nani Kasavubu azalaka catholique nayebisi bino ke dernier jour ya Kasavubu na bokonzi na ye basalela ye messe ngai eza kobeta lisolo te ngai nazala na libanda mpo ngai nazwa chance wana politique ya mboko tata sungaki na bandolandela yango ala lupe banda bomwana nazalaki na 7 ans mais nazolanda makambo yango parce que nga na bandi kolanda makambo mboka depuis indépendance soki Kasavubu catholique basali ye bongo Mobutu catholique basali yango kanti réseau ezali otanga nkombo ya Kimpavita te problème ezali mundele nde akama donc souci ya mundele ezali tozala kaka biloko na bango tata ya Kimpavita mundele atumba ye sango batumbi ya Kimpavita Mfumu Kimbangu basango bakeko koluka bakondane na prison ya Vitakanga basango bakatisi ekingo na bango ezali te ya koloba no tangi kombo ya Kimpavita bango problème na bango ezali il faut mabele oyo ezala considérer lokola bamindele alors peuple congolais azolanda biso ayebaka malamu ke mabele ezalaka ya ye mpe nzambe ntango asalaka bato trésor ya monene apesaka bino eza mabele nde yo apai na yo apesi yo bomoi okolela na mabele okomelela na mabele makambo nyonso okosalela na mabele nde mondele ntango ayi
eloko awelaki azwi mabele na conférence de Berlin bakabolaka nini bakabola batete na conférence de Berlin bakabola banzete te bakabola banyama te na conférence de Berlin bakabolaka mabele mpona kolobaki mabele nde eza na bomengo mpe eza na bomoi ya bato nde etumba tozobunda yango wana fo mokusu tozobelema na soki émission na biso tomoni kuna bandeko babakisi biso mo 3 minutes so tokoprofite parmi batesto bandeko batini so tokokotuna bino soki cardinal Monsengo na ndeko ya mbongo batelemaka vraiment koloba ke kolandela mabe na kati ya mboka baza na baraison mpona nini église catholique lelo azokamba bato ebele na nsima na ye bato wana soki bazonyokwama mpasi wana ezongaka mpa na bango bapapa na bango ya milimo bakendaka mokolo na mokolo sambelela ngai salela boye sala bango banyokwamaka yango suwe na bango ekozala ete mokonzi ya mboka akoka koyeba mpasi ya population soki toza na désordre basango bakozalaka na mpasi mpo bato bakonyokama bata liboso eza bandimi na bango raison pour laquelle basela bameto mofu mokusu azoya abimisaka lokolaka basango bango balingaka kaka mpasi ya nini na kondima ngo te premièrement mpo baza na baekolo lelo esungi bato ebele lelo la majorité ya bacadre kati ya mboka na biso babeli kuna teka nayebisa yo makambo oyo olobi wana na ye moko catholique aza ne d'accord na yo te osa d'accord na nga te ndenge nini mais kozala d'accord na yo te parce que nini école catholique ezali baekolo eza plus cher na mboka oyo bahôpitaux na bango eza plus cher na mboka oyo siko ndenge nini yo koyebisangaki bazalaka na souci ya peuple aussi longtemps que bayebi bien que peuple oyo bafutamaka malamu te bato oyo baza na vie ya malamu te bongo obanda kosenga ye mbongo ya ebele tala hôpital oyo babengaka Bondeko eza ya bakatolike me nga nayebi mwana mwasi moko kombo na ye Ntimba akufa na porte ya Bondeko mpona kokende kobota mpo bazangaki à peu près 5000 francs congolais. On eza catholique te mais ça bato bazosala kuna ne mudalakisaki mutema mabe na ye ça n'a rien à voir na église catholique mais na lobi soki hôpital eza ya bakatolike elingi koloba nini soki balobi eza ya bakatolike soki balobi ekole wana eza ekole catholique kasi yokoteli bango awa ke basala baekole sikoyo baekole wana bandimi na bango mutu batiaka bana kuna na kobanza biso bato toza na souci ya peuple biso école na biso bana bazotanga au moins na 2000 francs pour toza na souci ya peuple toyebi ke peuple azoniokoma par mois 8000 francs ozomona po peuple azoniokoma et tozosala nyonso mpo biso moko tolukaka makoki pembeni mpo tosungaka école oyo promoteur na yango azwaka même pas 1 franc okokotela bakatolike te bango moko bayebi parce que bato oyo nyonso oyo lobi baekole wana bato wana nyonso bazobebisa bazali fruit ya école catholique bazali fruit ya bakatolike alors soki bazali fruit ya école catholique bazali fruit ya bakatolike si apesaka bango formation mpo badétruire mboka na bango apesaka bango formation mpo badétruire mboka na bango wana eza liloba ya suka mpona émission mokolo mwa lelo ya mokonzi ya bangunza nyonso na kati ya religion africaine bandeko bozomaki benze ebele tomoni batesto na bino émission eza chaque lundi na ngonga ya 22h mpe chaque vendredi na ngonga ya 11h bobanda kolanda mokonzi ya bangunza nyonso na kati ya religion africaine tata mama commentaire eza ya mingi te bino moko bolandi histoire ya mboka esika towuteli esika tokomini esika toali kokendelele na maye nyonso to mpe bamafongo nyonso oyo katolike azali kosenga kasi eloko tokosenga na peuple congolais okwa kososola maye mokonzi ya bangunza alobi na 60 banani bazalaki à la base ya division ya président Kasavubu na premier ministre na ye Mbuta Lumumba lelo les mêmes histoires bandi kozongelela biso surtout tozomona lelo autorité morale ya FCC ezali parce que okoloba bazwi Kasavubu bakeko bamemi ye na ONU wana eza siège eza na États-Unis et pas américain notre ndimi yo il faut se débarrasser na Lumumba wana Mbuta Lumumba na résidence surveillée mais comme conséquence eloko nini ya malonga Kasavubu ba bénéficiaire et pas ba mindele lelo histoire ya Kasavubu eza nil bachango pembeni Kasavubu akomi kutu chance baye kosalela monument lelo chance baye kosalela monument kaka ndenge mokonzi ya bangunza lobi lelo tozomona pe président Macron azokosenga
président actuel à la distance na président Kabila. Est-ce que yepé tant à côté quand qui beaucoup continuer bah déjà africain peut passer à la distance na François Hollande tona Sarkozy tout aux alara na carte en Afrique. Restez branchés sur RTV5 qui m'y ensemble ko za na bino